Nde Fally asali publication na ye ta yango. Nga naza journaliste d'investigation. Nakosaka te. Zela emonana te hein. Fana tyango ndeni. Zela. Bon natanga kaka bato siko boyokaka français te nde naotanga na français boyeba. Hmm? Bato sikoyo bino bato bayebaka français te nde naotanga na français boye fo na interpretele bino mosala yango ya nini bopesa ya makasi boye bato oyo boyebi français te nde naotanga mpena na français boye sikoyo fo nazwa su mosala ya boyebi te no interprète bafutaka ye hmm? tanga kaka na makasi wana ke ozozela oyoka nde naotanga na français ye botanga français lokola ngai Bomoni ba biso ba bakali toza ba ancien lecteur na ba mpo nga na catholique omoni biso toza ba ancien lecteur de to c'est quoi la part des choses au préciser banani bakufeli famille musicale yango eza famille nini o te eh, na famille congolaise te o te mm -mm. famille congolaise nana exemple neti Fabrice Zingondo garçon sur sud de Paris exemple neti boye eh te na présenter ba condoléances na nga na famille ya ezalaka bongo boye oza trop vague hmm? boye oza trop vague falo préciser que na famille musicale ya bes ata ata okotanga mpo nayebi boya na bino binemi mpo nayebi ke yo na jibe bolobana na bino te falo tya ata famille bcbg ntango oyo bakeno famille musique famille musicale yango eza famille musicale nini naya besoin nayeba hmm? naa na besoin kaka nayeba siko famille musicale yango parce que oprécise te bon famille musicale yango eza famille ya nani Famille musicale nini ekufeli? Mais non. Hmm? Parce que nyonso wana bozoloba pe te.